Baepiskopo balakisi te makambo maye maleki mikolo miye epesi bango na mpasi mpe mawa komona te bato bayike batelemi mpo ya koya kobwaka mabanga, kotia mobulu na esika ya mosala ya tata episkopo ya lokumu awa mpe na ndako na ye. Kasi tomonaki mpe makambo mana deja na diocèse ya Mbuji-Mayi, bato bayike batelemaki bakoti na bandako Nzambe mpo na kosantola, mpo na kobebisa. Yango wana bayebisi na polele ete basepeli na yango te mpe basengi te moto na moto azwa mosala na ye na maboko mpo ya koboya te makambo mana matalema lisusu. Na yango, na bokuse ntina ya mokanda eye bakomi mpe balobi te ezala tata cardinal to mpe monseigneur Bernard Kasanda baye bazali lokola ba victime ya makambo mana, balakisi na bango bondeko na bango mpe balobi te bazali bomoko na bango, bakokabola mpasi esika moko. Kasi ba eveques balobi ezali mpo na bolamu ya mboka mpe ya CENI. Okoki kolimbola biso eloko nini na makambo oyo nyonso bango bazoluka mpo na CENI mpe mpo na mboka? Balobi nini? Uto kala, ba episkopo bapesaka toli mpo te tozala maponomi ya malamu. Mpo na yango balobaka te esengeli bato bakokamba to bakobongisa maponomi, tobengi CENI, bazala na boko mabongi. Esengeli te te moto moko atia maboko likolo ya CENI. CENI ezala somi mpenza mpo te esala mosala na yango ndenge esengeli. Yango nde moto akokamba CENI esengeli azala na mabongi maye makopesa bato nyonso kimia. Moto aza na bosolo, moto aza na makoki lokola competence esengeli wana, bongo na bongo. Yango wana bapesaki, bakokoba kopesa toli bakambi ya mboka to mpe bato basengeli bongo kobongisa lisanga wana mpo te bamona lolenge moto akokamba CENI asengeli kozala engebene mibeko na mboka na biso wana. Soki te, tokokoba koyoka mpasi nsima ya maponami manso wana boye mpe mboka na biso ekobanda kaka kozonga nsima. Ezali bongo toli baye kopesa mpo te manso matambola malamu. Ba media ya Congo balobi Cenco epameli bakambi ya lingomba ya politiki ezali na bokonzi na balandi ba bango na kosala yango. Bapesi mbela na bakambi ya mboka mpo te bakeba mwa makambo makoki kotelema, mobulu ekobima wana mpo te lokola ba responsable basala te makambo mana masalema te. Balakisi moto mosapi boye te.